Et voilà, bonsoir chers internautes, c'est encore là. Moi, Calvi Lakoun, votre humble servante qui est encore le plus devant pour vous parler de mon émission au Botobika qui est toujours 15 minutes de motivation. Donc, avec Bissodon, tout le Belakaka, tout le Tuap, tout le Kendewapi. Donc, là, vraiment, tout boss à la tête de la site Kakamoko et Ali Congo international avec mon boss Ahmed JB Carré, donc avec respect. Et je sais que vraiment, avec nous, vous ne serez jamais déçus. Donc, Babi Tolobela, donc Babi Kebisonde Makambo. Là, de l'eau, vraiment, la thème qu'on a tout partagé, dans mon collaboration à l'élo, dans tout le blessure, l'ingratitude. Donc, Babi que, tout le monde a ingratitude, c'est ça qu'on règne mingi, dans la famille, ça qu'on règne mingi dans la misala, et qu'on règne mingi dans la communauté, dans biso, et qu'on règne mingi dans la vraiment, il y a des collègues, dans ma bala, donc l'ingratitude, donc, tu vas quitter tout ce qui fait bon côté, tu vas te sambolé, donc tu vas sambolé, tu vas zoba, pour te passer un teke, pour que quand tu es là, vraiment, naza kubanda émission nanga mais nazo posa nte pona ko saluer vraiment banque mondiale exemple sur la carte state la décision européenne yango donc avec tout le plaisir l'ingratitude yango tout partager pour te bandenge ni to kotambola to uti wapi toza ko kende wapi donc bandeko vraiment toza en Afrique du Sud plus précisément la carte d'Eben la carte d'Irban donc avec Mboka Chaka Zulu tout le plaisir l'ingratitude puisque tout le monde que na réalité na Mboka libanda aussi comment va tout camboka tu es na mboka libanda tout monde makambo et belé bandeko vraiment et décourager batou mutabi jamais ngala ça sous bat na mokilité pour na la chance pourquoi quand la saka malamu bat bazung selanga mabe bandeko et nous quand bosso ko vraiment sur l'ingratitude tout le monde to yaka biso to yaka to kutaka batou pe bat bakutaka pe biso ba obe to kutaka pe ba obe bakutaka pe batou bon okomona système za ana mboka libanda le quoi tant de comment quand il Congo peut aller pour rejoindre biso awaka bolika moluka kaka donc choix égalité donc faut que tout bunda bunda ka pour te venir ka to kotonga ndeko akobenga ba collègue naye akobenga famille akobenga donc moto so ba yebana kinga bino nanga plena ya sud kuna pona ba ka kobeta ka moto donc pe ba bona ba moto ya binete ya kande ka ezala kaka to koyamba na biso yo to zangi to zui pété to lani na biso nzala tant de quoi zoya allez akomi oli pe bayambe ndenge bango balobaki bandeko bazuni ni ntango ndeko abengi bango nakomi po kozwanga na station ale bazwi to na aéroport bandeko bazwi bakangi bafone na bango donc ngolobake babona bango ya bandeko wana ndeko akomotelengana akuta ntango na aéroport to na station na ndeko mo congolais amota msalati chemise ali puta to akita so babeki kaka langila ndenge ezalaka to swahili to eloko naza ndeko na bino congolais naiki anazali nyuka naza nouveau venu mais faki ba kozwanga bandeko na ngai bakangeli nga fonto baninga na ngato je ne sais pas quoi ndeko akata ki pasabité na kotika makila na nga bote etelinga na mboka o papa to ba valise non yakato kende ndeko akozwa ndeko amemi epai na ye kandenge ezalaka po bayeba fane ba partager passe pe bisengo mais bandeko zali pasi elina mawa ndeko kaka moko liboso akomaki bakende balakisa biki moni au sac de bain moto bafungolaka mama lili yangoyo moni autores nde yangoyo cuisine tam songo eloko tam so tokoza mso kolala to la mukino tongo to kende na musalo tikali vraiment zalo ko epa na yo eloko kosokali mo zalaka ndeko tanka balakise bongo amoni kwa ndako wane komi ya ye ndeko komoko aye bati na chambre wana balalaka position ndenge ni mwasi na mobali ndeko moko ayeba keta mobali ataka sapato chaussette ezaka kotoboka to ezaka malamu ayeba mwasi wana tina sous vêtement ya mwasi ya mokolo ndako mpo nini akomi kotala makambo ya famille wana famille azalaki nango na personnalité na bango makambo ndako na bango bato bayebaki te ali ndeko wana azwi makambo ndako wana akobimisa yango libanda kaka na bato oyo baprésentaki ye ayebaka ata bato wana te omoni ondeko ayebi so toyambi ye soki mwa likambo ezali mwa coopération bobenga biso mpe po abanda kosala ntango baprésentaki mpa bato wana alakomosa makambo ndako akomi kotonga yango mpe kodivise moto wana bato oyo baprésentaki ye kutu balobaki mokoyaki babi mpona yaki mpa na bango basepelaka nao te apanzi bato
Et ça se rendre compte que bateau bazo qui est na position ndengeni l'ingratitude. Ako mananda wana tanga moni kasaji mo mapapu basi ba lokela ke mo musala asa moni azo moi mais na fin du mois akoko za moi chambre à partager na bande comme susu akobima akosenga ta merci te asumba na nganda ke a BBC aller ko partager na batu musu ska ke kuna kaka pona ko be sa réputation ya foyer pe ya famille ya bateau. Bande konanga isambole zoba kandinga kavila kuna zoloba to pasola nteke pe mpoke donc babi Charlie américaine tala makambo pe kaka yangoyo ndeko mususu omona boye aye azangi musala abana ne abanda asala kasala kande pe na mboka o pe na mboka mususu donc to baka awate ata partout kaka mais ba mama ko babi ke lewe leba musala pe kufa ki nango azangi musala mais ndeko mususu patela bi agana famille ana mwasi ana bana ngana okina musana biso kuna bazoluka mutu il faut na memaye akende kuna akela taza mwa eloko po ay ba konorer mwasi na bana ye bande kunanga eli pasi ikamba ko kamwa ndeko kwanta ngakoma kuna eloko ali boso ndeko anga ayeba salaire ba futa ye nenga ye na salaire ba futa mutabema kiye ezali ndenge na a comparer yango pourquoi na surtout bepo amoni ndeko azako pa ava manager moi azako manager azesa ba bosa na bosa bote maboye amoni mabe akomi ko envier place a moninga kaka paki yenda zala wana ale abosa ni ke moninga na memaki ala ke kune pa akomuluka aluka contact ya mukolo place wana mukolo mona kaka occasion kaina mukolo place bakutana ki boye ya mundele to ya je sais pas c'est d'africain ala komo ibisa bino botika mutona to travailler malamu te to tia kutu bango base loko kutu boye chance kutu ngana zalaki ngana mpesha ki batana basala boye a créer makambo asali makambo ebele bakolongola moninga bazwiye bati na place ya moninga ale moninga komi ko souffrir pour nani ko zanga reconnaissance tango bati na place ya moninga bande ko nangai yo pe zana baninga ndenge pe bazalaki na yo manager paninga oyo kutaki ndenge bazalaki na yo aliye akomi ko sala motema mabe akomo gangela baninga akomi ko zobango lokola bana misala lokola bana lokola musala ngo komi nde ya ye akomi ko faire souffrir baninga et asuka ta wana te abi jamais nga funa tana ka parce que na bato akala na cha bato nanga moko akomo ke na basité kotuna bato na connexion musala connexion pourquoi ceux qui amoni ke kuna ba futa atam sur $30 $300 to $1000 $1500 $3000 allez connexion mais bino ko yanda ko pesa no ko $1500 na $3000 ya pesa $1500 yemo kazi $1500 komi ya ye ko asa beti calcul bandi ko nanga donc 10 têtes déjà $1500 ko coiffer donc na kobima na combien ce qu'on ne pas qu'on va dans mon qui on n'a pas nanda pia kango ya bi ba bemanga ke na ibanga pe vérité que salaire ba futanga bo mais ako coiffer ngabo ana chouette akondima tango wana konzima ake kolongola siko ba oya kutaki wana o ba ibiki ba soasela na banka na $3000 wana alongoli azui ache batu na ye moko oya kina bango ndeko na ngai moninga msa komi ko souffrir pona nini achaki yo obali donc na reconnaissance te wali ingrat oke ko bebisa moninga musane na motema mabe na yo de makambo ngozile kana mboka ya libanda bande ko nanga a tozali vraiment na mboka libanda na kasala mboka to mona makambo te mais biso to kuti awa bana poto bayebi to sangisa biso banda puisque ndako a ekutaka cher donc boko na obeta réalité puisque talobi mutanga na ye awa oyeba que vivre vraiment a vraiment facilité yango to sala système na kasaba na poto bayebi ni na zolo bakaka to za kozwinda ko mobimba et posa 3 chambres salon donc bino boko attendre sur 2 chambres salon bo là 2 chambres bo moi bato po boy bakale nya kolongola mbongo ndaka bato et la vie continue donc c'est que tant bachaka bato beaucoup ça peut beaucoup taper ba jeune garçon boutien ndako papa oya kena kosala aba misala zaka sécurité mingi kaga donc sécurité mta awasa ya mi pe mingi ya buto ba biso basana bango moi kaga ezali moto ke ko kengela mituka ba soki moto akenge mituka bato mwa bende ba mo mkemke bato PCP awasala kake aosunga mabe na vie pe na mwasi na bana balia et puis on s'appelle carwash au saneka bongo carwash c'est ça que on sur la voiture ba PCP moi pe moyen pour moi et le kota nda ko surtout ba papa ba sa popo nini mama akufanzala te ba sanga moya ko futa nda kote oya ko zo 500 ba locataire aller ba futi nda ka ba tupe mukolo pe ekena ko bande ko nanga dikamba ko kamwa ba jeune garçon oyo bazui chambre
balata biso 3 personnes na kati ya chambre moko bazalaka wana tellement ke basangisa na fin du mois basangisa moko mike po bakofuta chambre parce que bazalaka wana babimaka na bango te bavanda banda ntongo ti butu kobeta musique bamata bakita kona basheri na bango nga ndenge ezalaka ko mama oyo mobali oke koluka na butu na moya telemaka bomona bapapa na biso bomona mikongo bapapa ezolemba papa moyen servi mama na mbetu ezali te tant maman komona bongo papa comme kaka soki kaka se akotika quand vous alors mona makambo esimba lisusu te mais ce que mama ole ayeba ke papa wana akomi quand vous wana yali pona aoke kolukela ye pona ye na bana balia po afuta ndako bayeba komoya s'en sortir maman akomi otala siko ba jeune garçon et ne bayaka na basi boye c'est que bon baza makasi lo mwasi boye akoti kuna ba umeli musa bimi maman ali ba jeune garçon bakomi ko bimana maman oyo mokolo ndako maman komi ko comparer ba jeune garçon o babimaka te balika mindu le belé kolate belé et donc belé de parfait sans même koyeba ko bako ke luka maman komi ko tia bango miso et tant que ça na mobile nae pour ala reconnaissance na mobile oyo aoke kolukela mbongo maman akomi ko finga mobile donc makuna ok no wapi ali ko boy fatigué ngai savoir que fatigue ya ko boy ne wuti wapi et wuti pona ke kolukela mbongo ko ba futa ndako pour alata pour alia pour bana bakende kelasi pour atia mama parfum basa mikope balingi basaki ya kombo sapato ya kombo elamba ya kombo abosani ke cowboy wana obenga cowboy fatigué asa poi kaka ye azala kaka malamu donc bande konanga so to betaka na 15 minutes vraiment na kati ya émission na biso soki to wanda paso lanteke pe pour que to mona ke ingratitude eleki makasi donc eleki moninga biso po mona soki nzela poto okomi kuna bisi moninga na oke edenga ende nazoke na poto kuna est-ce que vraiment wana bat bako yamba ngakuna te moninga za na mtoko yambo te alaka na mwa mutu na epe ndenga zalaka na mikili kuna mobali na mwa fiancé na ndenga zalaka tena ko benga papa ko yamba yo kandenge zalaka okoma kuna bayambi yo et pas mobali na moninga alepo bi mosinzo pe musika te ou l'ingratitude au monde ko ba ke mobali na moninga azalaka te donc tokomi ko chiter vraiment na suka ya émission na biso ndeko na ngai dans cette émission où est spécialement Banque mondiale exemple à suivre dans la catastrophe dans ma vie que garçon sexy dans ma vie que un peu de monnaie ça fait du bien dans ma vie respect à toi donc à Charlie américaine ma grande sœur que j'aime beaucoup pour pas respect à mon papa vraiment ma vie que respect à mon boss à mettre JB Carré dans ma vie que ma solo mango la bisonde makam na pesa ka vraiment avec pour na kochiter bande ko congolais to ba ko changer bizali puisque tout le bakara te ba kontima pe batuma be awa biso za mboka libanda bande ko la tozo mona ndenge ba association et salama ya ba communauté mususu tel que ba Nigeria tel que ba Somalia bazo sangana pourquoi soki moninga aye le quoi nouveau venu le quoi nukam bakozani basangani basangisi mbongo bapesi na ndeko na bango babi yo banda ko travailler bafungolise moi magasin na ye tango komi kozwa on le bakani ngondo kozongisa biso ta muke tina ndenge okosisa mbongo oya bato communauté basangisi la kio donc mona so manda ko yakaka lelo ndeko nanga ay lo kona mayensi na makolo tala elo ko reconnaître susu yete nini force bandeko na ye bazana kambo ya reconnaissance bande ko ba Nigeria kaka de même en Afrique du Sud ozomona ko ke mutu ba tambola ba voiture bituka ba kopesa ye mutu ko ke kozo en crédit ozio auzo ndako en crédit ndako po malema na ko sa ndako esikali ya ye mais congolais yo défisa ye mbongo défisa ko bande ko nanga défisa ka congolais mbongo défisa ye loko senga esko nyongo oko regretter ndoko yeba ndengo zaka na Congo nde mama na blonda ko teka makala ninge akoma na yebaka yeba na Congo pa na bango to komela ta maite famille bomba bandoki ole aloba ke ba defise kene mbongo boko songisa aza ingrat akobeta masolo ke pa na bango kuna bateka makala mama bango teka mabele so kole na butu mama bango abimela mobi et bande ko na ba bika donc ba biki lisole o vraiment so to kende to ko musika 15 minutes na ekoki na kanisa vraiment pas longtemps na niveau numéro 3 to les sous beaucoup moins to kobeta les solo sur la jalousie donc pour le moment tout ceux qui wana bisous à tout le monde vraiment que
Congo vraiment international nde makambo babike bino bongo na biso sa bongo na bino te biso to lingi bino et je sais que Migos beaucoup na biso beaucoup ça décidé. Je vous aime beaucoup vraiment. Merci la bisous et chat.